Julia Mutoto, Julia Mutoto, Julia Mutoto. Bwimbala moko amoni makamuna bino basi yaka mumu biki kamoto na mutaka na ndenge ne emotion na anoma ete bon bino ko bolingo buna bolingo te buna bokilo boelanga wa te botikange bokilo na balingi commentaire yaka boye bokenge mbongo bati ya mwana wani mwana malana soki boye vraiment manga mal fona ko tapeka ba chaîne de prière pour ya mumela mama ngai yebelo muyo mumi kitebu mame obesi ko bebela tikio tout le monde a dit maman il faut na kende ikambote mais soka okimpo yake wa kotomboka mama Gina Lisa no ya pardon na naza ba prière ne ukutanga na nyakuna bima ke prière naza ba prière bimo ba semeki na maman na kumisa nzambe na ngai boye mama tonyo songa sambeli pona pele nzambe exaucer prière na ngai maman balobaki on a prophétie ya solo pena nzambe ya nula ba ayanoli tikana ke no kumisa nzambe lelo eza témoignage parce ba yebanga sero mobile na kenda poto banda kenda maman le nom pour ce témoignage nzambe nzambe samalamu nzambe amen nako kumisa nzambe na ngai mona na jeune so na sisi jeune lobi na tongo tout à simba ame ko sela pele de jeune nga mo no kipango nga mo no sala oui psike na oui psike na l'école ki maman nazo di sengo na oui bandingo ko exprimer joie na ngate mais maman lobi tongo na si 7h ubeti la ngandi no la musabino Gina kindo tikena je te tu Lisa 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 Gina soin ça pas papa ada bombole mingi mama asebe na matino mita basante pardon yangi makambo maperete bande nga sataje mita na undi monga oba beti tonga sambira okoma kwaye na okoma kwaye pe omne kolo bon kwaye Nini? Yo ulukelenga makambo pa yendi musi likambo nini oyo? Nini? Nini? Mama Pela ye. Mama Pele. Mama. Tikolo baboye. Pele na kisasa? Mama tala libumu ezo monana. Mama. Mama Pele. Yo pe na lobaki no tango fanda bo te moi boye loko yo kanano zo zano kalme tika nano ko zala jité boye zela te mama yebisa mwana yo moni pe nda boye muso na miso mama na kotiti mama libumu eleki ambiyoki somo mama Pela ye ya solo Pela ye mwana ko benga yo nde yakinde je ha aye pe gentil lokola likambo ite banondoki bandeko yakinde kuluka yo petika ndango sabo yandi malamu te kuningana ka boje motema pasi mama tusani mama Pela ye mama yaka jambe Pela ye motema abalite
Abalite maman bango epsinga pele po balangai maman. Et si il était quand même Okomi poto yotindi mbongo babala mwosi Ajwaki pepepo ayena libala o akuti Rachel joue pas pour comme ça, ben, Sima, on va dire, non, ah, bien. Donc, on a bien besoin. Invitez maman. La couleur on est appelé. Toujours les carnets, bon, on a dit bonjour, il y a de la terre. Parce que maman, il faut faire dans son domaine, c'est comme si on était dans un problème. Eh, ah, et puis le ballon, on a moins, on a appelé ça. Ah, mais c'est a game poto ako sanze te beba mkande aswani pena moto te. Ako sika nini? Sala ngayo efungwa mebena. Sala wate mama. Mama non kote ka sisinga te ah, you limsa ba quoi. Ah. Tabu to mo disu. O sa mama. Bele. Maza msuru. Sikoyo naya. Mako tuna tuwa de pele. Oh likambunga ni komone pa pele yango mwasa pele nge moto na boyi ye. Obenge na boyi pele na bina pele ko bala mwasi wana te. Sika beto kende ko kaso ko ba ni. Ko mai ko mona na ndako oyo. E ko mo pesa nge moto pass. Imagina ça. Quelle personne maman? Maman. Vous avez un problème dans l'endroit. Toi, tu as dit Cambote? Vous avez un problème qui? Comment moi quoi idée de ta langue? Lisa. Bonjour la fille. Je vais m'aller dans la question qui. Il y a un mec qui a Lisa. Je suis maman na zolo ba likambo. Je n'ai fait vite. Maman, je crois que tu as koma ki awao. C'est-à-dire boso na 25 ezaki o maman na. Et na yebisio pona nini ngana yao. Et musala ba exiger nga babi que nous ifona balle. Na yebisio que maman ngai pele na ye na lina balle. Ondimi yango. Malembe. Ondimi yango. Mais jusqu'à preuve du contraire, nous avons un effort moko obino ba parents na ba leki nga bozo sala te. Parce que meta bino bokino luka meta po boyisa meta nga na zali ya moto. So c'est l'effort wana zate. Plus grave encore, bino bolingi ni boyisa nga bozo sincèrement. Soko lingi meta ya lisusu awate yebisa nga miso ba leki ça que non pele meta ya lisusu awate, je vais prendre d'autres dispositions. Et ça grave maman, bolingi na sani. Parce que bino bozo sepela nga pele na ye mwana bozo mona ngai, vous tozo meli na bino na tambola na petite sœur, vous trouvez ça normal? Mais n'a qui pona moté, n'a qui pona bangoté maman. Ce qui est plus grave encore Razoluba, meta komi awa. Nga na chambre na lali, na ndenge nga na gebeli mwasi na ngale na tikaye. Meta ba ki nga peli na zali awa,
aboya kokota vous mentez nakondima yote ni bango natuni bino mbale boyebisanga nani asasona na meta yo so na meta te yo pété bon boyebisanga ngai ya na bino na ye na bisi bino pesa besoin mona mwasi na ngai nani asasa l'effort wana oya vous me mentez pour me dire que no meta yaki amoni ngai te yaki awa bayebisa kubentola kisi ngamo kutne ko tiketi na chambre na bine chambre ya pele ya wana musaka na ye tukosa poani naza muninga bino okomata wana okanga mama na yo pele yo benga ava yo yana kisaso so ebisa kinga okoya mpona kobala meta mpe yo yana kisasa ngina boya yo bala meta pe bandeko na mibale baboya yo bala meta mpo yo lelo koyi wana yo kobala jina obe okobala liza okobala mwasi no pona ki meta mwana wana mwasi ayawa jina ke ko kwa ye bande pa na bango aye na yawa balakisi epesika nga na bi bokotisa epesika ni mobile na alali mwana na koti kuna ndako aye ko bimela biso mbanga mama o na oki bumwesa nga impasi mwana mona pelete nenda ba prière soki na moni pele modèle o pele ayaka na ngai akoninga kotika ngai te na kobisisa ba prière na ngai pas vrai mwana na ngai non nake kwena motema mabe na yo non maman oyo baya mwasi te pele non maman tika maman non arrête bon ba sacrifice pour ça là n'est c'est le sacrifice bon là c'est pour le balai ba porter pour ça on peut pour somber nango pourquoi je faisais comme c'est portable c'est pourquoi il y a ça c'est pourquoi la gente portable tika ba de ko na yo ba ça il pour mettre comment na bimisa mbongo na pesa que lui avion de hélicoptère pour mettre comment vous êtes maman on se comprend que bandit les gens dans la vie à tout moment je prends du whisky on se comprend que dans ça qui me et maintenant je maigris parce que nous sommes la main tâté et mon temps c'est l'effort voilà tellement bien balai allez vous habiller non que nous la mettons ngai pas là-bas. Tu vous la lobby. Pele tu t'as peine à l'hôtel pele. Ah. Bande ko na ngai o di. Ah de ba ne ko la ngai c'est pele to te ko famille comme on dit maman ka ti. Lo ti ka bokende bo kwaye bokende. Azipe whisky on batika ngai mwana o nzambe. Ngo pela utaka poto pa ko kanga ni kamera kisasa bande. Ah mon dango liboma le monde est fou. Ah! En tout cas, nous sommes un grand prêtre, grand sapeur. Bonne nuit, chérie. Mon bébé, où est mes bolotti? Bonne nuit, chérie. Mon bébé, où est mes bolotti? Ah! Mon dangoli, boum! Le monde est fou. Quand le monde est fou, quand il y a fou, so ebi fouté, na lingala ya mtaliboma. Bongo si boni. Mais oh, j'ai pas initiative. Kilo ta jean, o letna veste, ozui. Mais naza bien. Ngosi. On dit 5 bilamba. Pardon, hein, que nous changeons. Boto tambola tata yo moko iloko yo soki uto sukula ne bapangusela ngo mai ndeko nanga mobali na olakso mkonini okoyeba makamu mkonini na loba mikonyonso soko siso sukula ba mai ezao na nzoto pangusi na oyo ozota ndiango po ekauka yo kumutambo na ngono yo sapele mais biso na ba boende kuna motozo mo boende lobi awa to ana kishasa bokato la tout ozaka nde mbamba po za tembe ki o changer olongola moto na oko dégoûter nga ba forme changer to kenga azala bongo sie ya pardon tel quoi mais ça dans une parfum ngezane pardon après on va tata mo bona la temade pas veut sangana longo que mais awabuza yo kotambo na moto obena modelo ala tiwana yo lati elamba kitoko tongi otiki pe bona elamba mabe bongo kotambola nzela moko kasi yo lone esa ki o changer ba veste souci veste na moyo ngali mama lakisaka nde andeko na yo ayebi eloko te boye alati bobengi olobi te lata boye yo kotinde be otiki be alati mabe bokotambo kasi mabalobi otala be mwana wana soki pe mwana mai ilanga parfum ko za pe mate parfum bongo eloko solo mama Dumba na kufie mama mwande una kufa mwasi bobominga mama na ngai yo kwangu pe solo bwende nini kumosi bani boni parfum ngo to kisi ba bachaka na ndako bachaka mpona ba bakisa tata mwasi
yango yango yo bino pe boko kufa na bitinda pene loko yo kotema mo kotekele ko Maman ata kutuso yebi pe makambo. On tena deodorant yebi deodorant te maman. ya solo oyo ende kise bangungi oyo bomaka nde bangungi place wa konyokolanga na kisasa ngo na yaki kaka boy Zonga boy yo poza kama kaka tika makambo lo ba. oyo ezende mpona bangungi mpona kobomaka banyamwa mike yo kamati mpe na nzoto fu kasi ye lobaki na ngana ya eloko esaka Yo so mona te ba dessiner PC. O PC te o ngungi te o fourmi. si abe loko apese wana yango omitie mpe na nzoto pe basaka fute basaka fu Yezo. yo mpe mete okokamata yo moko dio Tika eloko no. te Yezo ça toke. sikoyo yango ndenge nini Tika no pardon. Eli sandi na tinda pardon. o wani andekisa bangungi soko mona esiko banyamwa mike bakotambola bafumi bapese bangungi yo kamati osali fufufu wana nde na biloko ya mike wana Sko oni. Batinde te lo ezeka kwa mesa na oni. mokolo nini okokoma moto Toke. na modelo yango okolingana okome kolinga mokolo wakona namonaki okolinga leki apele na biloko ya bulu bongo tata mwasi leki apele nde aza apele leki apele nde apele okatasolitatamokokenda to leki apele aza meta akopata soni te nzambe yango nga nalukaka mokumba na kisasa oyo na bato ya modele oyo mpenza jambe apompele nga na kisa bangungi mpenza na ndako oyo nyonso kaka koluka makambo kaka na bisika makambo ate okoluka nani oyo lisusu bandeko kota porte ya polele kuna Lisa olotinga lelo mama boy ndeko nuni ye omwe ye ata namona ye ata yakata yo eloko te yo kima mama monana te Maman kamoni ngai yo na yima. nakomona nani pele Ngai yo maman. tata okufa te Kotanga maman. obala pete Te maman. okomi na bana boni Maman na obala na nani, na bali nani, na boti na nani. Mwasi na ngai yo na tikela bino meta zaleo. tata ofandako fanda tata Ebichonga na katika didi. Maman boni bino. champion pele akomi mobali kitoko mobali monene Merci maman. mokolo nini yo oyaki awa Nakomaki siko troisième jour. Troisième jour. bokomela nini tata fanta ebongo mama yo na peso secret kaka bongo tata Maman nga vraiment posa na nga soki boza na bière moko mona mometa ezali opesela na meli soki mpe bière ko mometa soki eza te boza na plat moko boye nde tobengaka basaka madesu bafumbwa so plat moko mpe eza na nsima komona mometa bopesi nga na kolia na appétit so mpe biloko wana eza te mama yebisa meta ke navandi na ye nazosela tata meta azalaki obe awa meta ake losambo ata yo moko tata bakenda kobe boye okenda liloba te eloko te okebe boye olimweka mwana na nga mitiki boye te meta akomi lokwa mobanke akomi na désespoir tala akomi kopesaka nzambe ozwa lokumu tata mpe lelo losambo amete ekokisami yo ye meta aza na retraite tata olimbisa moke maman retraite c'est bien maman eza teke na ndenge mabe soki nakendaki ntango mosusu azali kobenga te poto eza na baréalité mosusu oyo biso tokanisaka na poto na oyo biso tomoni kuna eza vie mosusu mama nakendaki nayebisa bino ezalaki déterminé fai nakende nasisa thèse nanga doctorat naluka mosala me nzambe apamboli na distingaki parmi bamindele ebele
natanga na Sorbonne fallait d'abord prise en charge yaki fallait na tanga pona bandini prise en charge mususu ko bakisama na sisi na Sorbonne na distingaki ba retenir ngai na elf mais au ba station nazaki kuna ya biso kisasa et siko ndi ba meeting ngai do na yi awa nga naza ko représenter elf na Afrique mobile Maman, pourquoi on va à douane? Hein? Douane. Wapi mwana wabuza. Mama. Makambo yo ko baonanga na ibi yango te. Bango bakende retraite. Bisiko bango basambelaka kuna ya mosika omoni koto kokeloko kokena kibomango. Motuke kokoma kuna. Motuke kuma kamekuna po kende kuna tata. Il faut kende soki pe na basali ya nzambe. Po kende koleka nzelo kuna. Yo moko boye na motuko koleka te bangomba bakita mata kuna babisuka misusu wana. Beaucoup benga ta yetu seki. Téléphone kutu balingaka ngo ata mokete tata. Téléphone. Bino eska boke retraite kuna obe mabumunase. Mabumunase bakosengo be nzambe bakolela. Batika lobe na 2 jours. So babimi kaka ngana ko bisenga biyo lingo bo mwana mobali angana watata. Yo po bomaki yete. Siko yo. Papson ake musala. Comment ça là déjà? Ah, comment ko sala. Yena ndeko na mama mususu wa yaka oyebi ete. Ya ebi. Soka yo ebisi eke to le kaki. Maman. Lisa yo kimanga kaka bejina nde moto na mona katata. Bomeli patelo côté. Bomeli patelo côté. Maman. Yibisa meta nga. Ubana ye. Aya. Nana posani makasi. Na ko liate. So na moni meta te. Po banda na ye na olia te. Nako tia makone na ndako nako ebise komoneka kuna. So 2 jours leki ayete ngana boya. Ko mama na mona ki ngo drôle. Meta aye na ndako ngana lalaki na ebiti bombe ba bisinga ke no meta yaki. Ngana lali meta boy ko mona nga mama. A expliqué kinga makambo wana tout. Ya loba ki fala donc sabe matonde de pa nzambe na ye maman. Mais c'est là qu'un bisou maman. Yo kango be motema tato kangi 5 bongo be pona mikomi bale. Tane na motambola na bango. Soki meta zaki na kotambola na petite sœur. Eko si le be karaté maman. Bino bobo zobe obe swata yaya na bino. OK maman tika malambo. OK malambo. Soki papso na yebisa ye. Na ye déjà. Bo pesa pe maman mbote. OK. Boma o. Bange. Bela komi mobali kitoko boy. Ba komi mokonzi nzambe kisasa. Ba pesi pe na musala. Ngana kosuka wapi? Meta pe na mukumba. Ya tato yango ya utaki wapi tato yo? Yo tata mokolo boye obala pe na yo oza pe na mwasi na yo bandeko oya kobebisela nga mwana nga moke boye nzambe satana penza oyo aza satana penza oyo penza satana ntoki bandeko ngai bandeko na bisasu Aminata Vous avez occupé un gâteau bandana yaki Aminata va prendre. Allez prendre les 2 autres là. Vous avez mon engagé bandana yaki. Oh. Vous avez personne à ban on dirait bana ngoya solo. Là. Oh, il y a bien on a. Ouais, on est un chacun. Donc bana les bosso va voir les enfants d'abord. Hein? Ma solo abisona yo, on aura tout le temps d'en parler s'il y a un problème. Oh. Maman, les gars. Où dit ton dolo? Ya mwana ko. Kwa kutule na za oya boyu. Mama leg na lubi de na pe apesa nga mabele na ngo. Ngala lubi nda tikana yo ye na na kuma udia wa biloko wana te. Kwa biloko wana bonga la va udia ya mufwa ta mususu mwa tsombo kila ikoti yo to mwa liyanzi wana nde uzala mwa malamu. Kasi tokenda musika tenga na bila ima mususu tokanga misu sambila kwa nazali mutu ya nzambi.
Yo, tika makele. Balba na bana malembe. So zoganga ozo traumatiser bango. Ba kuma okima yo. Balba na bana malembe na nzambe. Faites silence les enfants. Nzambi tata talaba kuseka kabisu. Nzambi tata tala nzete ya mbila kutu azanga mubarikasi azali kubuta. Ibongu nzete ya baobau ya wetala ndengi izali na nzitu na yangu izana ilongi ya kubuta te. Azanga pi mubarikasi azali kubuta. Nzambi yanga ifo amitala. Balubi na Biblia na yo. Nzete nyonso o izangi mumba tukata yangu pe tubwaka yangu na moto. Kasi Nzambi tata o nyonso na kuluba na bankati na kisika o batosa yangu pi basangila yangu. Mukumbu tata izina dikanda ipevi santo. Amen. Bon, ilombe sokunga na yaki awa po nazali mokuna. Nazali oya landi mama na yo. Donc c'est-à-dire, le coup la maman na yo la mokili azali te izali ndengai. Kasi na lingaki libusu to solola. Mwasi na yo azala te po to solola yango mana eza makambo fa. Maman. Po to solola. Oh, non. Maintenant moi aussi nous faisons un. C'est ça le problème. Est-ce que si scroller voiture déjà na bossa ko biso na sola kina jamaga il y a Jackie Matuka donc yana na vraiment na sola on va en parler azana ba il est vraiment à un moment où quelqu'un a mawa il est toujours entre deux avions. Donc soit ça à Venezuela té à Singapour, soit Singapour té à Alaska. Mais franchement ici afin d'arrêter ya Jackie bandeko. Non mais yo na pas comme na aéroport nous ba komi Jackie Matuku ba komi na aéroport ya Atlanta, Jackie Matuku ya Washington ba comme peut-être non il voyage beaucoup. Mais en tout cas ça na le beaucoup Nzambe sur elle hein. Béni. Mais pour votre famille, c'est une grâce pour moi aussi qui est. Et puis, il monde à la courageuse. À la courageuse, ma la clé où? Non, ils ont en place, je crois. Maman, il y a school voiture. La route est l'élu dans l'église, maman. Tu vas avec les enfants? Ok, bon, le programme, c'est comment? Vous m'appelez sur beaucoup la part des enfants. Allez, bisous, mes enfants. Allez, fais bye, papa, bye. Allez. Toi, tu ne pars pas. Hein? Allez. Tu restes. Bokende, maman. Boutique va nous sur Nabino? Ah, batika moi. On a joué les amis. Mais comme je t'ai dit, donc, je pourrais me déplacer mon quai parce qu'il y a mon ami Lizibola qui m'a donné une invitation à une inauguration à boutique Nasali. Invitation à Yomoko. Non, c'est-à-dire que si on a l'ongwenda, avant qu'on a parc des enfants, pas ok, je m'apprête, à l'équipe par là, et puis on a eu ok. Ok. D'accord. En attendant, remplaçant. Non, quoi. Bon, oyunga na yaki na yango ezabolo, maluba. Nazari chef de famille, nazari na kati na famille na yo. Usengeri kutosa oyunga na ringi na mutima na ngai. Ilombe uzali mwana. Samantha, landa mama. Zoa maman, tena mkongo, landa mama. Ulingo tikala na papa? Mwana ngo tu restes avec moi? Allez, ça va. Va na merci. Muhemba landa mama. Oh. Mais bagangela kabana boité noko. D'abord nanga ça remarque. Awa ezepananga. Tango zo bananga to sola na moi nanga zalate ezopesa image ya mabe. Quand ça famille nanga to ça les complot moko boule. Ma femme Azali Moupandi Nanga, elle et moi nous faisons un. Nous répétons chaque fois. Nabalaye, c'est ma femme. Donc, na monité le Cameroun, il y a secret où vous avez la famille Nanga. Nangai où il y a un peu de moi Nangai. Donc ça, je ne comprends pas. Mais le Bélango, ils ont créé un antécédent qui tout côté. Il n'a aucun vice nebo. Uzari mukondi yandako oyo. Ngana zari mukondi na yo na kati ya famille. Mais nanda kuna ngate, oza mukonzi famille, mais nanda kuna ngate. Et surtout pas de violence vis-à-vis à bana. Bana balobela bango avec tendresse. Ba esprit ya busenzi.
hein l'esprit a bossé nzeza à battre sous de violence, la violence verbale eza kitoroté tout soit na te ilombe nazo ka aussi nazali no bana ngo peta musuku tout la tol ba mi hemba na kati ba musina ngari na kati ba walo na kati ba buda na kati wana nde bana ya kututi la tol ah ilombe quelle distraction oyo kamati hein ndana nazali noko sokoli kamwizali na libuta na ngai sengeli na luba yango po mama na yo akufi abuti yo tuza utala ilongi ya mama na yo epai na yo bon lubi yo na mokiri uzala te to utala ilongi na yo wapi ngai noku na yo na buti bana banonga na buti baza kubuta kutu bazali nde baleki na yo kasi ilombe mituna na me mwasi oyo oza na ye na ndako azali kisita azali ilombe azali ikeku ya foi azali lumumba to azali nani naza uyiba te na yibite c'est pourquoi ngai noku na yo na kamate ki décision na ngai izali kubanda lelo ndenge nga na ti makulu na ngai awa aziza alungula makulu na ye azonga ipai na bango soku aziza kamati zimi soku aziza amweni nde isika ya kubota ikamati ye nde azongi na kati na ndako soku te ngai moku na ubianga banduku na yo bazali na putu Aminata Bulamba na yibisi ye tindilanga mbongo tubalela nduku na yo ilombe mbongo mwasi na mbuka pour jamais golf kizola ye wana zali na France aza uyibisa nga zali mwana muke pa na yo aza uyibisa nga te noku ndenge na saboyo ngaba na kompene ya kubala mais yo ubali uza ubota te ufwande na yo tina na yo famille na yo ba mi hemba ba kamata l'héritage yo zana bumengu yo zana que c'est formingo ça ilombe oh aussi ici no c'est ici donc le solo il a qui nda kuna yango na banzinde uyoki ngai yango wana na lilaki na kamo ki oya suko ko tuta tolo makambo no kwa famille yo sundula kama mambo famille tant boliba mbongo bijou ya mwasi ya Roger Mutombo ti lelo akenda ko s'installer na France na Melun c'est parce que bolia mbongo bijou bijou na mais yo ki maki famille usukola maboko okota so mambo famille te Roger Sambusio akangisio mwasi na ye asali ki maki honte bon là n'est pas le problème elle on est biso boyinoko libala yo bible simbi permettre ne biso que bible ya moyibi oza mutema mabe donc yo za mutema mabe d'abord en tant que mutu oza et puis oza mutema mabe obatama sima bible bima bo fingisa basala nzambe bino naki diacre no oza na église na bino mogomusu bible oyo e ko pelelo moto na maboko parce que mutema no eza mbindo no oza mutema mabe mais livre bible oyo était ya payote yo te aga ba tout ya yo na bible ngo skani baloba moi si so azobota te ba bengani na libala mais oza croyante parce que Abraham abona na Sarah babota ya mbulani bon là n'est pas le problème mais là on a webisa yo na mukuse na bota to na bota te moi na bota te taliote parce que bino ba noko te ba boboko lenga bana d'abord na tanga na mbongo na bino te ngai soki ba mawa basango na ba mamelo te na tanga te donc mutu moko te ya famille a bénéficié à kinoko na yo na tangilo Roger est-ce que yo o ida ta ndoko moko bo yibaki mbongo Mutombo azale uyana nda azale uliate kulia wana ngai kosela nga rien noko benga ba ndimbo sukula maboko na makamuna n'osez pas kokota mambwana donc kofungula su munoko te noko ozande kwa mama nanga kokota mambwana te et cela dit gagner pour noko nakina misa ko ça na ba rendez-vous na ça na sport nanga après naki ba invitation na zanon allez Samantha viens bébé ko gagner pour yaka zo ngai ouais je te dis gagne la porte laisse-moi tranquille quel est bon na poubelle ilombe wana izayote izanga izayote ilombe uliza kala haha kolonda koyo obali ya mwasi papa ya bana oyo na sengi obima na ndako na ilombe tikali yote uzande pusu nde muza uluba ngala kenda sokubi na lingi na kei na bimi na kei sokubi na lingi te na ukenda chez moi noko bima bimi sanga ina tala yo sokuza libala bimi sanga ina ndenge na fwandi awa tele sanga bimi sanga banda batala yo bima kende ilombe sokunga na uluba to na je dis dehors mais qu'est-ce que c'est
Mais laisse-moi tranquille. Ce n'est pas chez toi. Ungangi. Dehors. Ungangi. Dehors. Ah, Théo. Théo, il l'a mis Théo. Il l'a mis Théo. Je dis dehors. Théo. Ukulukanga yatande. Mukolo kuluka piripiri. Dehors. Mukolo kuluka piripiri kuluka mayo perila ya. Théo. Noku Théo. Maman, en tout cas, makambo l'opinion sur la qui n'engaille, mais franchement là c'est ok. C'est impossible nga na ko sala. Tata. Hein? Comment ni yo ko mon impossible ya wana. O elo côté tata. Moi no ndongo ko mono boy. Na bokolo ye. Na kino ko kwa so mo kumba elo ko yana li kumuna ye. Ata yo moko tata. E akande bongo. Maman, na biso eloko moko. Zemi oyo ozomona o pa meta. Hein maman? Et ça ni fœtus ni embryon. C'est une personne dans la carte maman. Quand tu me demandes il y a quoi faire avorter, ils a ko bomani. Ils a bien té. Yondo moto ko benga ngoso ki ba makamoni no ko lobela nga wana nga na ebe ya bongo te. Ngai moto na ko futa mbongo na ngai. E pe likambo na ngai na mwana ngai to yetro bitata to futa be mbongo na biso yo longola nde eloko tata na ya nde choda akoya lobi bo nga ko bale nini. Moto apese eloko bo amona na kate ata enkate tata. Neko to sumo kumana oyo. Yonde sunganga nde tata nde longola nde loko yo. En tout cas, maman, la raison pour avancer, ils ont fondé pour nous faire avorter Madame Meta. Maman, Madame Meta, elle a dit que c'est pas une union awa et pas nangai. Évolution ya zeminae, ils ont bien, ils ont été bien. Problème moi qu'ils ont dit. Même s'il fallait tout avorter Madame Meta, la déontologie na biso, il faut au moins Madame Meta Vandi, mobile na ye avandi. Ba avancer ba raison. C'est au moni ba raison qu'ils ont fondé. Ngai docteur na contacté ba docteur Moussumi Balé. To salimi ça tout net to ko za décision ya ko faire avorter une personne. Nga moko na oki jamais ko zo yango. Eh madame, avortement ils ont condamné même na niveau à l'état même na miso nzambe. Na yoki na mo pousser. Yo lo babo liloba moko. Yo kolongola to kolongola te. Dans un droit ya kosala moté. Osango te ni docteur. Ngambo mkonzo to na ndimi yango. Ata ndimo sa zate azo mobali na nga so diza mobali na ngai. Ata so ngamo mobali yo. Ngamo mkonzo ngamo na memise ngamo na lingi na nga moti. Longola ngamo na za posa na ngote. Na bota mo na tenga sasa mo na ndo kota na sengi na bimia na sengi awa. Na lingi na nga ngote longola ngamo na tika na livre na lingi te. Yo lingole kelanga na maele. Na kotuna yo. Yo lingole kelanga na mayele. To po lingola kisangate na mokili oboye kisasa mobimbo yo ande docteur yo moko. Madame, je connais bien mon travail, il y a des yo pe na mona docteur te. Pe na blouse non non ko mona siko ba komi docteur te. Yo ande infirmier. Ko ko saka bato botana basuki lo kwa musicien. Te moto kenda. Franchement mais allez, te pardon. Yo ka hôpital ya be moko. Yo ka nto ki hôpital ya be ka oyo moko na kisaso. En tout cas, madame, vous avez nos conseils, vous avez refusé. Au moins, on a pété non mais là, c'est pas mon problème. Les gens, ils sont ma camarade. You are doctor, you are the female. J'accepte. S'il vous plaît, madame, tu es dans mon bureau. Tu n'as pas le droit de dire n'importe quoi. Filmage à bien, hein? En guise à me pousser. Donc, sinon, ça va? Ça va. Maman, tu as zaté. Ah ouais. Ah ouais, pourquoi? Donc, il y a un moment, tu as zaté à petit, ça va? Il y a un solo, soit ça. Ah, d'accord. On a un jour, tu as pu avoir, Jean-Pierre de Côte à Transdia. Moi, tous les anciens, il y a collège Bonsoumi. Président Achille Mangama. Bonne écoute, très bien, très bien, très bien. Le millénium. Achille. Banani,
commandant. Madame Mobile donc très bien. Hein? Lui, il la John. Bango Bazaki ensemble. C'est un nombre de paroles. Non, il y a John a soda. Il y a soda dans le sang. Parce que c'est militaire. Vocation n'est à moi. Mais c'est un monsieur très correct. Non, Bazaki, on est aussi. Apollinaire Matumona, Baline. Maman Angèle, Angèle Mwanza. Non, baza bien, tout cela que il y a dernièrement, on a Dodo. Baza bien, très bien. Maman Angèle, non, ça on est à Souga Fouzongo, n'a pas Aline Koutita. Parce que oui, avait bientôt. Non, mais en tout cas, c'est très bien. Tous les anciens à Bonsomi, ou baza organisé na poto. Bazo investir parce que bananji ndenge baza ma chère baza le roi bato commune musuté baza très organisé et les jours qui viennent tendance aux à la renverser Gombe et au tirala Gombe nenge mundela konga kalina mais que centre d'affaires comme na Kimbanzeke na Masina na Njili parce que ba jeune wana nyoso mingi boko ba kombo baza ba secteur et ils investissent. Bazo tonga, bazo sala la société, transport, transfert de fonds et c'est très encourageant. Très encourageant. Les abangou, zabana selimba donc la sens il y a développement, baza très bien. C'est une initiative moi bien. Mon nom sous bazarbaza kuna azo bateke famille zawa. À notre amour. Merci. Le bien. Non pas Hélène. Yaki abengani nga kuna fanda landa kute po bnungo solo. Noko maamune za moi compliqué. Tant obenga na téléphone, abino on a bimati na zilae, to solo el kambo ya cousine nga za na Belgique, Jackie Makombo. Aya to solo lango. Parce que ça fait longtemps, Azasno va s'en été, abenga quitté, tout machin. On a dit non, mais Azaki un peu à combien va santé, maintenant il se porte très bien. Tant voyez, non, il y a bon, le solo n'est pas refrain. Et là, j'ai eu des mots justes pour dire que la planète Terre, mon couple n'est pas le seul qui n'a pas d'enfant. Et les enfants, je les aurai quand Dieu aura libéré des enfants et pas d'anga. Et dans le j'ai dit, niet à côté de jamais ma kamunanga. Et s'il veut, mais s'il veut s'ingérer la ménage, je saurais me charger de lui et Mbalan, je peux le vélo. Donc, tu as le bac qui est. Est-ce que c'est normal? Les sommes ceux qui ont bêta mateka solo ko bota. Ani nango ko docteur. Naza moi site. Et mon pende bazo bamba ko za on fait la raison. Parce a la raison pour 9 mois baninga nyoso ba magasin mais 9 mois ngana memango pe. Justement na ebisi bango. Justement te. Ba kota ménage nanga te. Ba ko kota la bango po si la répéter ebisa nga pe erm ba oza na raison docteur. Raison ni nyako. Docteur, oza docteur. Oza na capacité wana kolandela ko yeba makambo ngo mieux. Ozo mona. Hein? Torobotaka to torobotaka tenga la kofanda kaka boiti mukolo nini. Yo faut yeba normali wana sozo utawata. Oza capable de koyeba bango. So na proposé yo mbosu na isi na bino to lukata ba atala moyen mususu. To ko sala ke no to bota to mona banganga. Oboyo finga ukangela nga ba façon nyonso. Ti ba buzobe ya ko makilanga bopona ni. Naza mwasi te la kaka baras bon toza na ndako wana. Toza ba ndundu. Toza ba swahili balu ba choko nyonso eza na ndako na ba walo. Ah, naza mwasi na sisi na ngati naza mwasi po ese suki ngai etondi. Na okoka na ngai susu bongo te na okoka te na poto wa koma benga ngai Albert Asila zo benga ngai bona nani lukombo ba bando tu na ngai yango nano boti karate tozo proposer to tinda no cadeau ya Jeep. Cadeau ya Jeep on bo tinda na ba condition. Ngai lembi na ngai so bongo no kamblo na na zo.
Mutoto, Julia Mutoto, Julia Mutoto, Julia Mutoto.